Mwana mwasi oyo bobandomona na video oyo amemi mwana actuellement abeli liboma pona nini lisolo eza molai bolanda lisolo très bien parce que likambo esalemi na Nigeria. Na yo comprendre que ba film ebele ya Nigeria oyo basalaka ezalaka mingi suite ya ba makambo na bango elekana na société parce que tant on a oki lisolo on a lobi eza penda ya solo ki ba film a Nigeria bato baza inspiré bakoma ba film oto mona ya ba Nigeria o bazwa ngoka na ba société na bango mpona ba société nyonso ba problème ezanga ate lisolo epesinga mwa ba leçon ebele eza nini bota bana oyo uza na capacité ya kozwa soin na bango mpo mutu mususu aya kozwela yo mwana te po aniokolela ye yo oyo ndo yebi valeur ya mwana na yo bato bazo soupçonner papa ya mwana nde mutabelisi mwana si oyo liboma lisolo eza ndenge nini lisolo eleki na Nigeria boyebi que na Nigeria eza na ba état mususu jusque là bana na problème même ya classe eza penda ba village courant eza pasi mai eza pasi moi scolarité pe eza moins compliqué pauvreté pe eza nan oui Nigeria yebani ki eza déjà pays moko où eza na ba riche ebele mais eza na beta mususu en tout cas batika non na précarité wana ba bimi non penda na précarité wana te ndenge mo peka na Congo eza na ba village mususu en tout cas ezui non vraiment makoki te eza pe na ba mwinda te eza na ba village mususu etilelo bazala pe na ba mwinda te na Congo donc c'est pareil na Nigeria sikoye ko sala nini ko sala que mwana mwasi oyo bomona atoleka wana amemi mwana mwasi wana mobali na ye akola na village moko ya mwa musika baobi yango soki Enugu State eza lokola état mais eza na village yango eza na kati ya Enugu State wana bakola wana ye alongwa na ye akoma na ye na ville mususu oyo eza un peu moins développé par rapport ya village oyo eza na kati ya Enugu State wana eye kosala ke aza na mwana liboso ya mobali mwasi na ye azalaki na zemi falaki abota mwana mibale sikoyo batali azalaki na besoin ya mutu mususu po asungaka ye na mwa misala nde alobi ok na place tozwa mutu agence moko boye bato basala na agence wana tofutaka esala biso mbongo ebele vomi nazonga na village na biso nayebi papa moko abota bana ebele tokende tosenga ye mwana na ye moko ya mwasi comme ça mwana mwasi ntango akoya awa abandosunga biso en contrepartie tokotinda ye na classe wana ndenge lisolo ebetamaki ye na mwasi na ye bafandi mobali po mwasi akendaki te mobali ye moko akei tina village na bango kuna je rappelle ke bandeko te bakozala ta cousin cousine ndenge ezalaka ya misika po boza munoko moko mais lien direct ya kindeko en tout cas basignale yango na video te akomi mpe kuna aexplike alobi na ye boye po omoni nde biso oyo ezalaka village na ye mpo nasenga yo mwana na yo moko ya mwasi po papa aboti bana ebele balobi nombre ya bana oyo abotaki te balobi kaka aboti bana ebele alors naye kosenga yo mwana na yo moko opesanga mwana moko ya mwasi c'était vraiment précis opesanga mwana na yo moko ya mwasi aya epa na ngai soka ye epa na ngai ya contrepartie aedaka mwasi na ngai na komema mwana na kotika na mwana mais en contrepartie ngai na otangisa ye akozwa scolarité plus tard dans les années à venir tant on solo ye azwi déjà diplôme na diplôme wana koye koluka azwa ta mwa mosala azata na mwa vie ya bien sikoyo ndeko oyo ye asengaki mwana na ye wana bite na ondenge olobi ke eza ville ba opportunité ebele mwa vie ya bien na futur et tout na ko préférer na place ozwa mwana mwasi na pesa yo mwana na ngai ya mobali ozwa mwana na ngai ya mobali bana na ngai ya mibali babokwami ka ndenge mona bana basi basalaka misala babongisaka basukola na kamwe makambo otina 2026 eza kaka na mokili na kamwe abanda ko aider yo comme ça contrepartie yo tangisa ye azwa ta diplôme ako se retrouver
ndenge bayokanaki. C'était comme ça. Azui pe mwana wana ya mobali, mwana wana na ba 11 ans, 10 ans, 11 ans, entre deux âges. On a pe bon, on a pe ba vidéo quand les autres bon, mwana wazulia ko lisolo eza un peu moi mulai. Ake na ye na ville place azalaki kofanda kuna ye na mwasi na ye. Tanga komi mwasi olobi tenga na sengaki mwasi pourquoi yo ozwelinga mwana ya mobali. Mwana mwasi na azana mwana mobali, mwana ya mobali akoza na 4 ou 5 ans oya liboso. Oyo mona ki amemaki wana à l'époque azalaki non na zemi na ko pousse na po abota. Donc bakimi ba agence peut-être pour na cher, peut-être pour na exigence et tout, ki kozwa mwana na village. Ya lobela ki ba parents na ye bongo. Metant mwana wana aye na ville. Aye kofanda na bango. Mwana wana kenda bakomisa mwana wana na classe te. Mwana wana asala kamisala lokola boy et en plus akoki pe kolala alie pe eloko te. Mwana wana souffrir mais tant azo souffrir regard ya ba voisin. Regard ya ba voisin zaki ya okamate. Mwana wana batinda ye, emo ba mai ezalaka taki oluka mai musika, celui qui travaille, celui qui ne part même pas à l'école. Donc le quoi ka film en Nigeria ko, le ko la ka film en Nigeria. Bota mwana oyo ozana capacité ya kobokola pour mwana azala abuser te. Nga kuna kumisi nzambe po papa wana zaki na sagesse ya koloba que mwana mobali akende tika mwana mwasi. Peut-être aboya kineka ko mwana mwasi peut-être ko violer, ko sala bo ba abuse ya kibela protéger. Atie mwana mobali ko aza quand même mwana mobali nzambe ninga sala ya bi oza mobali donc mobali a responsabilité quoi. Au-dessus, ya konyokola ye kotinda ye kotoka ba mai kolalise nzala. Ba kotise klasité, akota randa kusoko alingala la retard azaka salité. Au-dessus de tout ça, ezalaki pe soki likambo mwana mama ya ndako wana akozwa mwana mwasi wana akobeta ye fimbu na façon moko konzima te. Salemi bazomona bataka tipi bazomona parce que ye moi son azana un peu riche parce que bon mona kutu vidéo kutu ezata on noté la bino pour vidéo ezana en anglais natangi pe ba commentaire ebeli bazo ki moi son abeli boma lelo moyen ba sambisa ezate alors dossier on etika na kaka bongo donc nde ko sala que ba voisin ba mona moko mususu balingeli mwana mwasi wana boule. Oh, ndenge bayokane bon. Kolingele boule na sens nini? Babanda pe kotuna mwana wana. Bozara bandeko, oto abandeko te. Tozande village moko. Ba parents no bazapi, otanga kombo ya ba parents na place bazali. Oyebi numéro na bango, na yebi numéro na bango te. Na yebi numéro na bango te po ya yaki kozwanga na ndako na biso aprometaki papa ki na kotanga me na otanga te. Batuni ba parents na yo baza informé te na sola na bango te kaka so na linga sola na bango batelemelanga wana babina lobaka ki naza bien, tout va bien, makamno c'est ça bien. Voisine wana vraiment koki vraiment te parce que la plupart ba moment tant ba betaka ye garçon na ba betaka ye na ndako. Ba betaka ye na ndako bango pe bazo observer ka moko mususu. Tant balingi ba beta ye boye garçon abimi libanda maman walandi libanda bandi ko beta ye libanda ba voisin ba filmer ndenga banda ko beta mwana ngo ba filmer ngwale ba bwaki yango na réseaux sociaux. Tant ba bwaki yango na réseaux sociaux batwa quartier oyo bazaka tout autour à quartier wana ba moni pe vidéo na réseaux sociaux balobi ten yoza criminel pour muto a publier ki na réseaux sociaux akoma ki makambo alobi mwana oyo toluka ba parents na ebisika bazalaka soki yo yebi ke oyo mwana yo oko reconnaître elongi ya mwana oyo ke mwana oyo azaya yo yeba ke mwana no place otinda e ba nyokola ke tala kutu video oyo ndenge bazo beta e donc ba nyokola ke makasi atanga kate asala akomi pena makamba lobi pena makambo ebele na video ne wana nda tiki mwa ligne ba otala maltraitance moko yo sakana te nde bato a quartier ba tombo qui va le non, toi tu ne peux pas apprendre l'enfant de quelqu'un aux huiles au longolé na maboka ba paranaye
na promesse que okozia na ye na ville po otangisa ye asunga yo. Quelle cruauté! Quelle cruauté qui motema nini ya mabe o mutu akoza nango yo zwi mwana mutu olongoli na maboka baparent na ye eza na baparent ebele na tina opose na lisolo na nga na tina nu pose na lisolo na nga po makambo oyo na obeta ngo po lelo mwana mwasi na be liboma na stopino wana makambo na Congo na biso wana esalema trop bana ebele lelo se retrouva ba phaser ona nini ona zalaka nanga na mbandaka tata mwasi na bisaki kozwanga lobi alobi bapaka nanga kenaya nasunga ye atangisa nga te namoni ka pasi leki ona bima nanga na balabala bakotuna yebi kona babino na ye kompa biso te kuna eza mboka makambo esalemaka ebele en tout cas esalemaka ebele ya ebele esalemaka. Donc c'est le moment ya sikate yende akweli libabe parce que réseaux sociaux koma ba voisin balobi ba parents o batinda ki mwana na bandeko na bango koto atangi pe vilo bango bazali et tout atangi na Kongo pe ya batu wana bi boya kozwa mwana bino ko mwana bino awa akoma dans mutu donc ya mwana musala kutu bien parce que soki neti bazwaki mwana musala na agence bana misala balingaka konini ba maltraiter ba monter balinga maltraiter ba monter ou maltraiter pour ça na faire na agent na ye parce que ils vont foutre agence ils vont foutre donc fout un bon bébé donc ba préférer non seulement bazwa donc nga mo pe na mitune question hein tant on a quel solo yo boyo ko futa mwana musala mo préférer ozwa mwana aya okole pa na olesa ye olatisa ye o foute les classes donc maman, je me dis aussi que bah parents paient à moi na bazaki un peu moins naïf muke hein biliva qui n'a compte de fait et beaucoup de parents même na Congo basala rabere wana azu moi na n'est pas grand frère na et pas petite sœur na et pas cousin na bien sûr ba on nyoso bazala mabete ba on nyoso bazala ka mité en mabete mais la plupart ba masolo et sukaka ngaba nikola pas tata mosnanga ba ne belé le ba kola mais surtout au bakola na bandaka babotite bakola na ba blessure intérieure nga tata moso so za biso na tseli bakobetanga oui otangisa mwana mais ozobete ozofinga etikaka ba blessure mingi et salemaka. Donc si tu veux aider so limo sunga sans que o créer mutu ba blessure ebele so ozu par exemple mwana oyo limo tangisa zoeka lokwa mwana na e ko sala ke video wana ndeko wana apostaki na Facebook video wana etamboli ekomi viral bato a quartier ba yena nu ba yena kokanga no mwasi ngo ba betie nde ozomona na video ozomona ki bazo beta zaki na mwana bazo bete baboza mabe bazo beta ye curieusement makambo nyonso elekana ndako wana mobali wana ayebi na ye te me bako inclure po mbala bia ayebaki te me bako inclure ye kaka na kati nde ye kosalaki bazwi mwana wana bamemi na hôpital parce que azalaki na bapota kobeta ngo ya ndenge nini maltraitance ngo ya ndenge nini moningaki nozala na bapota bamemi na hôpital na nga memaki na hôpital eza na mama moko boye aza député na mboka na bango aza lokola engagé na baka ya bongo mwana na ye pe akufaka na ba bibongo kande zaka na mboka boye ye asangaja na bosani vraiment kombo na ngwa pope benga ba philanthrope aza philanthrope ye mutamemaki ye na hôpital a joué ses soins bomona na video na ka bomona mwana moko azolia na hôpital ya mwana mo vraiment azaki vraiment na nzala parce que azolia bazongisi ba mai parce que azaki vraiment santé na ye et ça vraiment médiocre o motema ndeni kozwa kolongola mwana ya batu webi bano ba uta mboka bazala na bango peut-être na bilamba te bazala na bango peut-être
propreté ya makasi te baliaka bien parce que mboka biloko eza mwa facile kotrouve bazala na balonaka babilo na bango baliaka na nzala na bango yoki ozwa mwana bato aliaka na nzala na ye na ndako no ozosese misala makasi ozopesa biloko ya malonga te donc basoigne ye etu ndenge video wana esalaki tour du monde ndenge batambwisaki video wana tour du monde baparent na ye pe baye komona ngo nde bato ya mboka na bango bake neti mwa interview moto azalaki na telefone ake abi yo ndeni papa yo koye kotika mwana akende abi te tokola na bango mboka moko ya koma na ville akoma na mwa bamoyen namoni ye kaka yaki awa aye kosenga ngai mwana babi batangisa nga kutu asenga nga kutu mwana mwasi nga na bi te lokola opportunité ya mosala ya kotangisa mwana ezali na preferaki azala na ye mwana mobali nde akende me nyonso ezoleka o tomoni onka ape na réseaux sociaux ndenge kaka bato nyonso bamoni biso tomoni onka bongo mpe kaka na réseaux sociaux donc biso mpe tozalaki vraiment au courant ya makambo te nde interview ngo mpe explike kaka wana nde balobi mboka na bango ezalaki na mwa baélection bavote et tout lisolo yango en tout cas eke mwa bongo moto alandeli yango mpenza te mais après basurgire lisusu beya komona mwasi yango tellement que ndenge ekomaki viral bongo l'état atiaki dossier maboko bato baservice social bato baservice ya droits humains batiaki maboko ndenge soki mwasi wana asokipa na makambo wana ya badroit de l'homme aza philanthrope ani batiaki fo bafixe dossier na ye asamba afuta pe aokende prison aye kosala video asenga pardon asenga pardon I didn't mean to hurt the boy donc ezalaki volonté na nga te nasala mwana na mabe nayebi te loni epusaki nga bolimbisa me ntango asala video wana azalaki na mwana maboko mpo bato bayokele mama babima moko futa conséquence ya loi mais lisolo yango ekendaki mpe mwa bongo mais ntango nga naye kotala histoire au place nga nazwaki yango na bacommentaire bazokomaki mwana mwasi wana moyen basambisi eza lisusu te mpo motu na ye ezosala lisusu bien te bayebi te soki aosala sembla azokosaki motu na ezosala bien te to motu ne vraiment ebebi baparent na ye kuna na mboka ndenge ye asalaki mwana bango moko basaleli ye mauvais sort babwakeli ye malade ya liboma donc ezoyebana te motu na ye ebebi ndenge nini eske azokosa po basambisa ye te eske baparent ya mwana wana na mboka kuna nde basalisi te eske eza mpenza ke azobanga traumatisme ya kobanga kokota prison nde esali ke motu na ye ebeba te bakestion ebele eza bato bazosepose mobali nde na mawa na mwana oyo akende kozwela mwana mosusu mpo babokola ye atikali mpe kaka na mobali na ye donc koluka kosala moninga mabe wana d'une manière ou d'une autre ekozongela parce que pourquoi kozwa mwana moninga mpo oni okole bongo donc conseil ya liboso ezali bota mwana oyo oza na kapasité ya kobokola yo moko toyo tosuete nanu mabe ya te ekoki kozala po boti mpe mwana moko okufi mpe motu mpo abokolo mpe mwana aza te mais nzambe apesi biso mpe mwa sagesse intelligence ya kopona mpe oboti oza na kapasité obokola yo moko mpo motu moko te ya kokosa azwela mwana bokola wana première chose deuxième chose yo moto olingi okende kozwa mwana motu mpo bokola soko omoni koza na motema wana te ya kosupporte bana parce que bana bazala na bacomportement bana yango makambo so mwana basala ndako bi yango lobi mwana aza ndoki to nini openda mwana nga to nini yango moni adage ebimaki tobotaka bana me tobotaka mitema te mpo bacomportement ya bana mosusu erefletaka vraiment nde baparent na bango base comportaka te so oza na motema wana ya bomama te ya kobokola ya yo na ya mosusu kozwa na mwana motu te mpo komemanga motu neti mwana mwasi oyo motu nezosala lisu bien te sor ne euti wapi azokosa sor ne euti wapi aza traumatize ndenge babiki okota kasho sor ne euti wapi aza mauvais sort baparent ne babwakeli kuna mpo ya nyokoli mwana bango ezoyebana te malade na ye ya liboma euti wapi naotela bino video bolanda na kati ya video balobimaka baliboma te eza place nazwaki video na bacommentaire nde bazokoma ngo boyoka ngo eza nango na anglais place nazwaki eza nango na anglais bolanda lisolo yango ndenge elekeli ngai na kozonga lisusu te bobosana te kosabone na masolo ya Nela TV donc awa eza kaka masolo eza plateforme moko tozwi yango tokutanaka
tobetaka bamasolo bokondima te bamasolo naza na masolo bokondima te bato bazokoma yo mpe soza na besoin nga mpe nabeta mpe lisolo na yo koezite te komela nga na no obetela nga lisolo na yo lisolo na nga nazobeta eza kosunga mabota bato bafamille bayeba ndeni bakotambola neti lisolo oyo nabeti eza très important kotika moto aya kozwela o mwana na yo teke no apromettre o lelo ye moko akoki no kofuta no agence te mais mwana aleki agence na chere mwana il faut kolesa il faut kotangisa il faut kosombola bilamba kosombola basapatu donc mwana c'est encore plus cher que payer une agence mpona oyo bazwa donc intention ezalaki daya mabeki bazwa mwana bafuteli oyo te batanga quel motema mabe donc il y a des personnes qui sont très cruelles batamitema mabe bazali ke aye abebiseli oka mwana nga donc ye aza mutu mais nga komisela mwana lokola esclave batabongo baza epi baza ebele baza na bapays nyonso po histoire euti Nigeria mais na Congo na biso nanga aza congolais ya RDC na Congo na biso na makambo boye mpe eza ebele tomona mo mpe na bafacebook oza na kapasité ya kozala na motema kozwa mwana motu mosusu lokola mwana te tika mwana wana afanda na balabala tika mwana wana afanda mpe baparent na ye te bazosufri tika kozwa te mpona konyokola te natikeli bino video bolanda na bango baza na compréhension koyoka anglais balanda na bango nga na kozonga esusu te nzambe apambola bino bizu bizu. Bye, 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 Bolanda. So we have an update to this story. The young boy who was maltreated by a woman and her husband in Anambra State. The young boy's name is said to be Chizitaram and he's said to be 6 years old from Enugu State, the same place as the husband of the woman. And from what we are hearing, and in an interview that was held by the boy's biological parents, the man, that is the husband, so this woman by the name of AGK approached the man and his family requesting their daughter to follow them to Anambra State to help assist the wife as a maid. And he, AGK, vowed and promised that they were going to take care of their daughter, they were going to send her to school, that she's just going to assist the woman because she has just given birth, and that they did not want to go get house help from an agent, that they wanted somebody from his own village that they could help and, you know, give back to the community, give back to the society. You know, they were giving a whole speech. Mind you, the AGK man is not related to Chizitaram's parents. He's just somebody in the community that they know of each other, just like a kinsman of some sort. And I think AGK probably targeted the man because the man had multiple children. Now, AGK was asking for their daughter, but the man did not want that the father of Chizitaram did not want to give them the daughter, because since there was opportunity for school and opportunity for a better life, they thought their son Chizitaram was best to get that privileges. To the best of their knowledge, their son Chizitaram was going to school, getting an education and being treated well. That is as far as they knew, only for them to learn this on the news as everyone else, that their son has been brutalized, tortured and pretty much maltreated. In another video, we saw the woman begging and apologizing to Nigerians as well as the people of Anambra State. This was the same woman we saw in the initial video, having so much confidence and so much guts. You know, there was no remorse in the video where people were coming after her. She was even telling people they should not dare touch her. But in this new video, you can see her kneeling and pleading, holding her baby to her side. And I think that is part of this scheme here. The fact that she's holding a little baby is something that she wants to use as a leverage to not deal with the repercussion of what she had done to this boy. And she is apologizing and she's sorry and she's asking that the whole Nigeria forgive her. However, people are saying that that is her problem, that she has committed a crime, that no matter what she wants to apologize for does not take the fact that she had done something to this little boy. The level of torture, the wickedness that this boy has suffered in her hands needs to be met with the law. And whether or not she has a baby, she should face the law. She and her husband. In another video uploaded by Mrs. Esther Chinyeri, we see Chizitaram in the hospital bed, still eating, almost as though this young boy has been starved for a long time, because every video we see of him now, he is eating on something, he is drinking something, he is munching on something, but he's in the hospital bed, covered up, and he's receiving treatment. And those woman who made this video, if you can remember him, is we've talked about her son. Her son is the king of fish, the young man who was murdered, who was sold
one of the biggest fish seller in Anambra State. Remember, the mother is a politician and she's a commissioner, so she seemed to have also picked interest in this little boy. She has updated us on the boy, and it just go to see her again on the news since the last time we talked about her and her son getting murdered, kidnapped and murdered eventually. She's still active, she's still doing her thing as a politician, she's still out there empowering women. And basically, on her last video, as at the time of making this post, is her going to the hospital to see the little boy Chizitam, seeing how he's being taken care of, receiving treatment. What is not clear right now is what is going to be the fate of this young boy moving forward. He's only 6 years old. Now that these things has happened, God be so kind, he heals from his injury and his trauma. Does he go back home to the village? Do people contribute money? And even if, because a lot of people have reached out to me saying, how can we contribute? How can we support? And I feel like there is no one way. I can already imagine how this can go. The only thing right now is to maybe someone has to adopt this young boy, somebody who is trustworthy. And we don't have a foster care system. I don't know if we do, but contributing money for this boy would mean contributing for the whole family. And I don't know, it seems like he comes from a big family where the parents have kids lying around that they can give out to people. So it's unclear. And even if we want to contribute money, who do we contribute it to? Who can we trust? It's not as if this young boy can have a bank account that we can give to him directly. And that's the tricky part of a situation like this. Whatever organization, whatever support this young boy is going to get from the public needs to be transparent, needs to be open, and organization needs to take charge, and this boy needs to get back to his own life while the man and the wife deal with their court case, because I don't think they need this boy to testify. The video is out there. This one needs to get back to his own life. He needs to go to school. He needs to have a regular childhood. This is not what a child should be dealing with. His injuries is everywhere on the internet. It's traumatizing. It's painful to watch, So we don't know what's going to be going forward. I don't want a situation where it's on the news now and by next week everybody has moved on to Big Brother or moved on to politics or election and everybody forgets about him. So now that it's still relevant, we need to find a way to see how we can, do something for him before this whole rave dies down and goes all the way off. Because right now he has only one option: to go back home to his family. And I don't know if that is the better option. Maybe it's better than whatever he was dealing with. But now that he has this press and this attention, I feel like there should be more to be done for him. If it means supporting his family and sending money to the family, even though we know the money will be squandered on whatever the father and the mother likes. We all know how that's going to end. So that's the tricky thing about trying to raise money for a little child when you don't even know where the money is going to. But this is just the update, and we'll just wait and see, and hopefully something good comes along. It's been an unfortunate story. It's going viral. People are heartbroken about this. A lot of people are calling out Igbo women for being the forefront of housemaid brutality. And I don't want to make it a tribalistic thing, but it's just what it is. Growing up as a child, we see movies, a cry for help. We see movies that really touch on this subject. And this is as far back as 20, 30 years ago. So this kind of maltreatment amongst these groups of women seem to be a common thing with history, to the point where it's in movies, so it's just what it is. It's unfortunate. I don't know who picks up a 6-year-old child and make the child a maid. I don't know who picks up a little child and make them a maid. I don't know who do that. Seems to be common with one tribe of people. That is the only people I've seen who just go to the village, pick up the youngest of all young child and take them and make them a maid. How does a 6-year-old, what is a 6-year-old going to do? The 6-year-old wash plate. Like, what does a 6-year-old do for you as a maid? What does a 10-year-old do? It's just ridiculous. If you want a maid, it should be 18 years and above. Just my thoughts. So, there is it.